Bonjour balandi ya Gilmas Music Channel, place nini nalobelaka miziki ya Congo. Bandeko na ngai, botika keto, botika motema mabe. Werrason na Fally Ipupa bokomparaka bango te Ferre na JB Mpiana, botika ba comparaison wana. Motema mabe bosala yango me bomemela yango Nzambe, bobanda kotuna Nzambe pourquoi Nzambe apesa fe Werrason, apesa Fally Ipupa likabu oyo bango baza nango te. Baza fe nani Werrason na Fally Ipupa baza na longueur d'avance, longueur d'avance oyo JB Mpiana okutaka jamais Wera, Ferre akokutaka jamais, encore jamais Fally Ipupa. Bato baza kocompare, baza kocompare, on ne compare pas les comparables bandeko. Lelo ntango baza kolobela ba prouesse soki ya 4e génération, le seul élément oyo aza wana eza Werrason. Moto aza kodiembela na succès ya Wera, mpo na nga nakoki komikosa. Ezala bato badiembelisaka toujours batiaka JB Mpiana, mais soki tobandi kotala ba apport sur tous les plans, ezala ya musique, ezala ya concert, ezala ya ba spectacle, ya ba sortie, Wera est au-dessus musika musika na JB Mpiana. Mutu oyo akodefendre yango eza choix na ye, mais mutu tozolobela ba apport oyo eza kolakisa lelo ke qui a créé quoi, qui a travaillé pour son avenir. So totali Werrason par exemple, depuis Wera aza kobimisa, aza koyemba, Wera aza koregenir babato na ye, aza koya chaque jour avec stratégie, avec baslogan. Par exemple, ntango ayaki baseri moko boye, mai ya sika, atie bato na esprit mai ya sika, mai ya sika, badeplike banani. Lelo génération berceau, kaka bastratégie, baidéologie ya Werrason. JB aza toujours kuna, ye akoma mutu ya moziki soki na atmosphère esika akendeke samedi na dimanche. Soki totali ba sortie internationale, obimi na mboka oke kobeta ba concert libanda, Wera abeta ba concert ebele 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 libanda par rapport à JB Mpiana. Wera abeta ba festival tina ba Hollande oyo JB nano atikala kutu kotiela motema te. Wera pe abeti na festival ya café, ya café soki couleur café. Donc Wera aza na ba longueur d'avance koleka JB sur tous les plans. Soki botie pe ba musique, bato balobaka trop parce que bolingaka kolobela kaka JB. JB, ce sont des œuvres, les œuvres eza slogan ya JB. Cela ne veut pas dire que eza ba œuvre, eza slogan na ye. Ndenge moko mpe moto akoki koloba ngai naza mutu soki ndenge nini, eza slogan. Mais soki tokoti na détail ya ba œuvre, œuvre eza eloko etikalaka, ezotikala mpe na mitema ya bato. Bato baza kose souvenir na temps wana tosalaki boye, ti lelo makambo yango ezotambola. Vous allez voir, banzembu nyonso ya Wera eza ba œuvre, eza ba tube. Preuve aneke ti lelo génération berceau baza koyemba Kalai Bwingi oyo esalema na basoki ba nonande, Kalai Bwingi baza koyemba œuvre ya Werrason. Boke na banzembu, banzembu par exemple Kibwisa Pimpa eza kodate plus de 20 ans, album wana banzembu wana baza koyemba yango ti lelo, ba œuvre. Nandimi te ke makambo Wera asali na ba côté ba composition, côté ba exploit musical, JB aza na katikati. Nandimi te. JB balobelaka ye à travers ya ba œuvre ya Werrason nde basalaka comparaison. Mais soki totabandi kotala longueur d'avance oyo Fally alobaka, longueur d'avance, Wera est en avance. Ezala na côté ba trophée, ezala côté ba makambo ebele, Wera aza toujours na avance. JB azala JB, Kofi azalaki wana, Papa Wemba, banyoka longo, ezala basoki banani oyo balengi baevoloko. Wera oyo boza kofingaka, bafingaka, abima meilleur chanteur ya Afrique, voix masculine, meilleure voix masculine, pendant ke bango nyonso bazalaki ba Blaise Bula, bango tu bazalaki wana, pendant ke Wera décroché ba trophée ya ba voix masculine na Congo. Ba meilleur album ebima na Congo wana na kombo ya Werrason, pendant ke ba Papa Wemba bazalaki wana, ba Koffi Olomide. Donc baexploit ya Werrason eza ebele. So tobandi kodetaille yango moko na moko, moko na moko, tozwa kasi mpe ya JB, ya nani, baexploit ya Fally Ipupa na Ferre Gola, oyo bango ndenge totiaka bango ka place moko. À tout moment, vous allez voir que ntango Fally aza koloba droit chemin, avant droit chemin na kati ya Quartier Latin, Ferre mpe na kati ya Maison Mère, bokomona ke Wera azalaki kosala mwa nyonso Ferre abima, abima, abima. Depuis sortie ya Ferre, akoma indépendant. Botala indépendance mpe ya Fally Ipupa. C'est là vous allez voir que mutu na mutu na mantoro na ye azalaki kobénéficie na quelque chose ya bien. Eloko eboma Ferre eza eloko moko, ingratitude. Eloko eboma Ferre, ingratitude. Fally alongwa Quartier Latin, bafinga ye, bakritika ye, babundisa ye. Ferre azalaka kaka moto ya kose victimiser, aza kobima victime. Ye mpe babundisa ye lokola babundisa Fally, babundisa Héritier, babundisa bato nyonso balongwaka, babundisaka bango. Mais ye ti lelo, 20 ans, azalaka kaka na même kolela kolela. Mais Fally a compris que c'est normal, ça doit arriver, parce que esika bozalaki, boza kokabwana, ça va faire mal. Fally avait compris cela. Lui, il s'est focalisé, il avait une vision. Ferre, comme il n'avait pas de vision, Ferre n'avait pas de vision, yango emonaki ekendeki kobwaka ye na Quartier Latin, parce que azalaki na vision te ya kosala carrière solo. Aza moto ya kodépendre kaka na bato, aza leader te. Différence entre Fally na Ferre yango wana. Ferre aza leader te, aza kodépendre na bato. Soki bozongi mpe na Wenge ya kala, bokomona JB azalaki, aza makasi soki aza na équipe ya makasi. Ye moko boye, po atenir, eza pasi. Mais Werrason, avec osatire ya ba Ale Makaba, ale soki ale Mpela, Emelia, bakendeki, Wera atikalaki kaka na Adolphe na chant. Mais Wera asi kose reconstituer sans bamusicien, donc amemi bamusicien ya sika. Donc Wera, il sait comment se rajeunir. JB aza kodépendre na bamusicien oyo baza déjà formé. Wera ne dépend pas de bamusicien baza formé. Ye moko nano aza capable ya koformer. Donc bozomona badifférence entre bato wana. Donc Wera aza na makila ya baleader, c'est un leader né. Ye abotama leader. Fally Ipupa mpe abotama leader. Yango bozomona ntango baza koévoluer, baza koévoluer bien, baza, parce que Fally aza na vision. Ntango alongwa Quartier Latin, il avait une vision. JB, ntango balongwa na balongwa, basali chemin na bango, bazalaki kaka na vision ya album moko, bazalaki na vision ya long terme te. Yango bomonaki après album moko, babandaki kopanzana. Na oyo alobaki, Blaise Bula alobaki aza pare ya révolution, esimbaki kuna te. Yango bango kaka babandaki kopanzana. Comme Blaise Bula mpe aza leader te, azodépendre na moto ya bato, yango omonaki ye mpe akokaki kosala nini, orchestre te. Adolphe Dominguez mpe ndenge moko, comme aza na moto ya leadership te, il faut dépendre na bato. Yango bomonaka ntango alongwa mpe Maison Mère, azalaki incapable ya kosala mouvement ya kocontinuer. Donc bango Blaise Bula, ba Alain Mpela, ba Adolphe, baza bamusicien ba ya groupe, baza baleader te. Même JB aza musicien ya groupe, aza ya nini, ya groupe, aza leader te, aza musicien ya groupe. Par contre, Fally Ipupa, Werrason, baza bamusicien oyo baza na leadership na kati. Ntango boza kotika bango moko kaka boye, baza na vision, baza na projet, bayebi ndenge nini bakomemela groupe na bango, ndenge nini bakomemela makambo na bango. Eloko bozomona, soki lelo Ferre, Fally Ipupa aza koréussir, aza kosala baexploit, c'est parce que azalaki nano na vision, ayebi droit chemin na ye. Akofingaka vie te mpo akɔtaka na badistraction ya baclash. Aboyi makambo ya clash na Quartier Latin. Soki moto atuni ye makambo ya Quartier Latin wana, eza palais na biso. Mbote na vie na ngai Quadra Koraman, asali makambo na ye. Vision ya Fally, détermination na ye, moto ekomisi esika aza. Soki lelo boza jaloux ya Fally Ipupa, boke bosala jalousie nde na Nzambe, parce que lui aza na vision. Nzambe apesa ye likabu wana ya kozala leader. Wera, ntango JB asalaka confusion ya koyina Wera, nayebisa bino. Confusion wana nyonso, bokendeke bosambelaka Nzambe, parce que likabo oyo Nzambe apesa Wera eza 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 ezalaki obligatoire, eza choix ya Nzambe, eza volonté ya Nzambe. Moto esala Wera akoma bongo, Fally azala mpe bongo. Donc bato mibale wana, totika kocomparer bango na bato lokola JB na moto lokola Ferre Gola. Baoyo baza oyo balobaka plus rapide, bango baza vraiment baleader. Ba, Ferre Gola aza leader te, aza koforcer leadership. Yango bozomona azotutana partout, parce que aza leader te. Kosala likambo oyo eza ya niveau na yo te, okosuka lokola bamalage de Lungendo, makelele kaka, banani ba oyo basole wanga, makelele kaka, mais leadership na kati eza te. Baza kosalaki leadership parce que bamoni ke eza façon de vivre, mais eza eloko babotami nango te. Mais mpo na Fally Ipupa, eza eloko abotami nango. Botali fe Fally koko nani nani Werrason, eza eloko abotami nango, leadership wana. Alors bozwa bango na esprit ya mabe te, eza don oyo Nzambe atia na kati na bango. Donc baza plus rapide, trop d'avance koleka. Fally aza na trop d'avance koleka Ferre. Werrason aza na trop d'avance koleka JB. Point barre, tokochangeaka makambo wana te. Ngomso na bino Gilmas, on est ensemble.